Après une semaine, nego mona papa a belité et le moko te mais a kufi na sambe tu na ngai place na lalaka nego mona mbongo je la ngai soso ya mwasi azala kaka ya pembe opesi na pesi car comme habitude ndenga zaka nanga lobi na mboka na bangale ce soit c'est nini akufi zaki na mbom susu mama ute ko somba biloko azoka cha prince mtu kambala mo c'est nini etuti tozo mama to mimi mama sasa c'est nini sa kufaki ngamo na vi ndenge nini ce qui met ka senga ka soso bevenement ili ka kaka ndenge ngi ko songa na ndaku. Je vais réfléchir, je raisonner le souci. Je vais faire ce somme Bali, papa c'est ni à Koufi. Je vais faire ce mois si maman à Koufi. Ce soir, je vais faire ce soir, je vais faire ce balé, je vais faire ce soir. Je vais raisonner, je vais faire ce soir. Je vais faire ce soir, je vais faire ce soir. Je vais faire ce soir, je vais faire ce soir. Ce que j'ai dit, c'est que si on a mis le sarabas, ce que j'ai dit, c'est que j'ai dit. Bande konanga ya diaspora. Bande en ensemble, nous sommes partout dans le monde de Sika Bozali. Rock City, Angoyo. Awa toza déjà na kata Rock City, la cité des chrétiens. Ma belle ya bande en ensemble. Rock City, la cité des chrétiens, où est Pesami Ponayo, Ponanga, et Ponabiso Banson, Bande Konanga ya diaspora, Bola Mouka, promotion, Yamabele na biso eko si la kalate. Kimambango sika ozali, yaka kosoma mabele na yo, na prix promotionnel, na 1 300 $ ya pamba, okomi mokolo lo bango neti ba je. Na 1 300 $ ya pamba au longwe na vie ki locateur. Na 1 300 $ ya pamba au longwe ko defa banda ku ya batu. Ki mambango parce que temps eza mukie. Moment ya promotion batia ka ngo mingite. Batia ka ngo ka muke. Pona ba o baza na chance nde ba kozwa opportunité wana. Orphelina, bravo Jésus, a lancé opération Tangisa Orphelin na $20. Pona, Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 na yo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins, prête à l'éternel. Bosalaba donabino na numéro Oyo. Orange Monnaie, MPSA, RTL Monnaie. Tozoni Bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A.
Chebis ou télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Mbote balandi ya émission na biso oyezali derrière le masque. Vous allez ébeler au Bolandaka émission Kitoko. Émission Oyo ezali ko édifier mabota ya bala na nzambe ébelé. En tout cas, nanzela ya émission Oyo eza na bato ébelé o bazali ko témoigner, eza na bato ébelé Oyo bazo bima na kati ya ignorance nenge mokanda ya osé lobi mon peuple périt par faute de connaissance. Alors, émission Oyo e na bit moko ya ko bimisa bala na nzambe ébelé na kati ya ignorance, pe ko bimisa bala na nzambe ébelé Oyo diable a réclama bango il y a longtemps. Alors, émission Oyo pour na ko édifier. Nalobaka à chaque fois ko landakate comment ba masque mutu mais oyo ezali important et senge na yo oyo ka oyo muta sadi koloba à travers témoignage na ye à travers confession na ye et ko kepe ko sunga yo oyo sadi ko se retrouver na même problème oyo yo yo kinde kwa lobi peut-être yo posa na problème wana alors toloboka soko muni ozali toucher Luka basala nzambi batali zinga zinga na yo, soit benga na numéro ezali affiché pour que nzambalo la ame kampe koriente yo. En tout cas, que Dieu vous bénisse abondamment pour la confiance au Bopesa na chaîne Nabiso chez Biso TV. Alors, émission o ezali émission Kitoko. Kota la yo mon côté. Nani avant otala, partagez, likez, abonne-toi. Que Dieu vous bénisse abondamment. Toroyi ko banda bongote, sans pour autant qu'on remercie les seigneurs des seigneurs. Nabenga kaye le créateur a créé. Le Dieu qui a tout créé, mais il n'a jamais été créé. T'as la grandeur en Zambie, wana. Alors, le coup, moukembo zonge pa inaye. Merci beaucoup à président Chik Mukadi pour na confiance, pe pour na moussala ki toko. Oyo Nzambe a pesaye, mayele, à travers naye, naboye bon Nzambe a pesaye, yango to sali ko bénéficie na émission o sali derrière le masque. En tout cas, Nzambalo la apambolaye. Merci n'équipe ya régie. Merci n'équipe moumibaya bravo Jésus. Nzambalo la apambola bango. Voilà. On se retrouve sur ce plateau. Tous a déjà invité na biso, ou a na problème na ye, comme d'habitude, ou a pour qui a confessé. Alors, tous a la branché, tous a invité na biso, ni na ye nango, tous découvrir ensemble, que Dieu vous bénisse. Bonjour, papa. Oui, bonjour, maman. Je crois aux bien. Oui, qui mes amis. Ok. Pour qui au Sambela? Pour mes amis. Merci. Seigneur, merci pour ta grâce. Te recommander, maman, ou na salo boko na yo. Kamba biso du début jusqu'à la fin. To telemeli nyonso oye ko confesse tron de grâce na yote. Ezala mousi kanabiso na kombo na Yesu. Règne à mettre en scellé dans le nom de Jésus Christ. Amen. Amen. Voilà. Lokola o bengaki, ozana problème. Oye zo senga oye ko confesse. To yambi yo, to zo okayo. Merci maman. Nalanda ka emission na bino mingi. Donc, et nous sommes mission et bandaka nazarama pembeni ma TV pour na holandela ngo nali kambo e komelingai yango na kimimba ngo e pa na bino pour place monsieur sur qui mes alités madame na kimali go sanzambe ni nazabu e nazaj joueur na nazana bana misatu na mwasi na kata ndako na bale na betaka pouvi ke na la gardien na yambaka tout le temps ce qui match ezali yo kanganga wa sali la kabiso match to ko za temps soka to de to la réveil chaque 0 est to gena cimetière to zo gena cimetière wo ka to ke libo sa ba tombo Fukami wana ba ndiko sala makamu ndenge basala ba kozwa mabele libosa tombo wana ba tina kati ya mulangi ba kangi ba pesi ngai na tina kati ya boti na beti la rabale uswati na bagana ya mbelaka mukolo msusu ukomona 12h tokende cimetière ba jouer ba boiter fukanga gardien na kende Bokana kei ba mel sanga ba mai misusu o basukoleli batu basukole ba bibembe ngaba mel sanga yango na melaka ka poza musala oyo nzimi na kene pego yamba omona pe ka adversaire azu tante osan ya changa bi o da to sala ki deja ceremony po nganga na bisana anda ko benga
l'esprit mort bah tout moi c'est pas couffa calor benga bah maestro bah rassure bah couteau ma indom menando benga d'abi que boya bah accompagner moi na bino voilà sur nos anneaux poteau non bimalo quand on a quatre personnes mais nos anneaux moko soit diversaire na ballon moi mon espace à poteau zaté sur na koma ki egg nous sommes na lali Nicolas Mutu nanga nazolo taka Sergey mon anneau tabatu balati baro ba pembe ba pudin lengu ba kontona zolo o tozera ko zoyo o sokota deja na bali na biso dana mona kango meko mema mingi bon na tsaki kati na bagite makambo ndezo eza mabena tsika ko yamba ndena tsika ko yamba tana tsiko yamba biki ba condition donc po bali mtendo pesa ngamanda na koma kufuta mwanda ku na tiko yamba bese ko teknolobite na ko fanda boete nde kamarani nanga ay ko ibisanga bite isa na nganga moka za keke pa boe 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 apesa ka kisha mbongo ne ko tine mo fa nga na uti te bale na iba realite wana ne ko ibisanga bite kuna yamba bianga basenga rabatu te basenga rabatu te na biso za bongo veme kuna ke nanga pesa basenga rabatu te ke na ke place mo boe za ke basenga rabatu tokei si to komi kuna metra na ebisi bisa binini ke ngani na za awa na senga ka batute pongai tina sala magambo yo tiba tikelanga ngo nda tikelanga ngai makilate ngapi na sala ngona makilate me loko na kusenga nayo wela ngaka ka soso moko ya mobali nde aibisaka ngabite ya mwa mukoza nango ni fiske mbongo nyoso natali ke ah, ba 1000 francs ali me ya 500 francs na bim 600 francs na tiki wana azimba bule mo ba leki se pa na 3 fois wana ti na kei na bundi na luki se sove ya mbali ya pembe ndenga ya pisekinga na ye nango to na ye wana asali ba seremoni alobi na mnora mboka na ye nyoso nde ba lobaka na mona ka ndenga lome mwena yoka mambo alo ba ezati nda lobi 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 wana so sa zagi avana se ba ndeko bouger mbala mo so sa senini akufi nga mege so so mtabomi ate meso senini akufi tsai bisinga bisava o sa na senini ekobisami zonga ndaku na zongi penda après une semaine nego mona papa abelite iloko moko te me akufi ti de sisi marona se ba conduire papa après quelques jours na sambe tuna ngai place na lalaka nego mona mbongo nego mona mbongo madame na ngako tuna ngabi ah mbongo ngabi sete na zoki msalamu robo izakana ngo to du jour bafutera bambongo moko ya bien dabi ça va nayo mona te ifuna mtsipile susu mbongo puna bakse susu pofuna soma mapango de na zonga ki susu pas mettre wana ebi singa vite na sepeli o na ebi sake sani se salami po sani za susu ni ninga se te mettre na olo bagi esina ju parce que ceci n'a rien à voir ça na longwa locataire na somba pe mapangu na ngai est-ce que bi ça va ezali kambuté sala ka gelo na bi sekanga na sala nini est-ce que bi kende jula ngai soso ya mwasi azala kaka ya pembe ngape na kompanya ki na ngana ke na soso kuviki na ibike ye mambo le sabatu kuna ezate mambo za makile ezate na ina juste sona senini OPC na PC kaka comme habitude ndenga zaka na ngalo bilo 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 na mboka na bangale so sa senini akufi ngape ne ko zonga ndako vanda ka après deux semaines misaki na mbo msusu mama uta ko somba biloko azoka cha prince mtu kambala mo senini etuti etuti tozo mama tumimi mama sasa ni sakufaki
de nesko kufanda na bengi kamara ina ngai na megi ko réfléchir ngamona bi ndenge nini ce qui met ya singa soso bevenement il kaka tu rale bosa singa ngai soso ya mubali na pesier kukufa soso na kufi après une semaine papa c'est nini akufi le lol soso ya ko singa ngai soso ya mwasi après deux semaines maman sali nini akufi ce qu'on a monique donc on a na soso la qui vraiment bien ti dans un monde encore flou dans un agi soso kuna dans un zongi ay ko bisa ngaya le bi ke ne logo o ye ko luka il faut ope sangai ba soso misatu na ba soso misatu wana alubaki mibale bazala ya basi moko ya mubali ndene yiko songa na ndaku na banisko ko réfléchir na raisonner le susu na pesa ka soso mubali papa sel ni akufi nako pesa ya mwasi mama akufi nilo le susu yiko senga ngai soso yiko senga ba soso mi satu ya basi mibale na mubali moko directement yiko raisonner na zana bana misatu bana misatu na basi ba mibale mubali moko nyakolo bate seke ba soso ya sengi seke za bana ngai so na meko pesa ka ba soso seke na pete bana ngai dana koma ko boye ko kende kuna bitumi bana ola la te ola la boye zoka ba nyau ba wata malika wa tol do ba babilo moka ya bienti na kata ndaku timu ko msusu ayeko bimela ngai bisingai ke yo tangwa ke pana ngai ngate mtu na benga kyo ipana nga deja soko koti ibando zabo obima lsusute oyo nga na sengio opesa ozobo ya kopesa ngo so pesi bana ote yebaka ngo 3 jours pona yo ezebele okoma to sa nini okufa ya nga na mama atela ki lokona na landa ke mission mbite place musoso ki mezate patana ke pa mtu mukili akokozwa chaque jama kambote wemena kima libosa nzambe yangona yaki pona na lobo na confesser mabena nga nyoso libosa na bino. Ok, en tout cas merci beaucoup nanandi. Hey, maman excusez po et s'il peut bongote azape susu na njungu moko ba pesa ka ngai wana na pesa met kango njungu ani zaka nsambe tuna ngai eza na kacha ndako njungu ngi salani yangonde bimisaka mbongo ya mbongo wana oyo zwa kibimana kata njungu dona minito tike wana ndaku nao eza na ndaku. Ok, esili ka bongo. Ok, bon na landio vraiment na boke binyoso na ndengo lobi mais avant tout na ozana keke question na otu na yo to me kampena nko developpe mwa mokie et puis ou ça là où il est nécessaire ou mais là il n'embête à cause à la gardien au salle bas combien de années bah les non ça déjà 4 ans 4 ans à qui garde ok ce qu'on a cimetière va banner comme ma bino kuna et l'autre va banner comme ça la bino tombe en or qui est la cimetière tu en as aucun des bas d'agina maï wana. C'est là où moko maître ndenga baneko loba o ya ndako sala so match abanako kino kozona morgue ba mai yo basole ba ibembe. Ok, soka yena ngo na 0 e wana to ke cimetière donc mu le sel mutu o ya ndo so le ga mai wanzele ka ngai do yo garde ka ni fo sokola pour jouer msa ko sala ba makam susu me ngai pour jouer ba note magali bosoka ya tombo afuka me ngai a so le nga mai wana kara mai wana atie yango na kati ya kantine atie poudre atie parfum azwa melisi ngai yango ntango na okende machi azalaka na kitambala moko
kitamba mambo ya pembe bacha kwa ya rouge na katikati ako kanganga yangu na mtu na ke na match na ke boyama sko na morga bo bano zwa mayangu ndeni bo bano negocier na bata morg ba pesa abino na facilité il para banda ba na ndé ko négocier na bango Ko pendant que zaki ko mila maiwana ba efeni no zaki ko yoka tango miliango bana yoka ndeni bon na bandaka boma ko yoka ilo kote donc na mukolo msusu nde na ko sentir après match donc to beti match na ko yaka si place na kanga maka isala maka anda 3 jours OK Donc, on a quand même eu un après quelques minutes de négolamouka. Ok. Donc, si je comprends, tant que tu es ma cambouille à match, au moins que vie est comme un peu difficile. Dès que tu es un peu de temps, tu papa wana ya nganga wana. Maintenant, tant que tu es un peu de temps, condition que tu es un principe de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de Te condition où la personne aille, j'allais justement na bimana na petit sœur n'angaï ou alandingaï. Petite sœur non propre. Dès qu'on s'appelle ça n'angaï en wana, na bimana na petit sœur, na n'engue moro ya makasi. Comment aku tu bate ango ba para ba ina rapengaï. Na ba para ba zako kura nango. Le roi na zamo wana. De balimbi sa ka malgré tout na quartier et tika ka koyebana te. Petite sœur en Azali. Oui Azali. Abala. Bon. Akoui goloba. Maman na évité. Azui mabala. Da tolo ba na goloba wani. Azara soka koti na ndako libala. Soka azui zem. Dès qu'il y a beau temps, moi, je ne fais pas. Ok. Donc, à Koufi, la rabana. Donc, c'est-à-dire, soit à Koufi, libala, libala, pe Koufi. Ok. Si que pendant que Ngangawana banne kotinda yo, ozo, si t'en attendais que ce soit de bousso à mon bal, ozo, y'a pena idée mon côté. Y'a mi balo le bia tindi yo, soso ya moi si. Ozo, y'a pena idée mon côté. T'es à la guité. Donc, vous avez dit que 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 réfléchir bien dit que vous avez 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 dit Oui, ma pang ezali na so ma pang mi balé. Moi si na ebaki, makam nyonso wana. Bon, moi si a ebaki te. Skolobi djungu eza na sambetu. Pourtant ka komba ka chambre. Na sambetu wana komba ngo te. Bon. Ndeti na sambetu akomba te. Akomba te presque a ebi Tant que je suis allé à la condition de la vie, je suis allé à la période de la vie. Je suis allé à la période de la vie. Je suis allé à la vie. C'est pour cela que je suis allé à la vie. Je suis allé à la vie. Je suis allé à la vie. Ah, ok. Je suis allé à la vie. Ok. En tout cas, na landio vraiment na bouquet binyoso. Mais na lingina tourner le wasuka. Et lo ko memio awa, eza parce que oye ko comprendre que bana wana ba soso ba sengimi satu. Eza bana na yo. Donc oye ka rapona parce que moni bana na yo bazan en danger de oye ko luka ba sala nzambe. To elo ko nini vraiment e pousser yo parce que lo bike o landa rabiso okomi vraiment na posa ke to sunga yo muta sunga ka muta zambe so na ngina ye ba vraiment bitya ko ya na yo eza parce que bana na yo bazon en danger
Eza parce que yo moko olobi ka komi ko bimela yo po aluka boma yo. Oye ko kimela awa po na o se protéger to elo ni vraiment memi yo. Maman elo ko memi nga awa. Eza ka te po bana bazana na danger. Malgré tout na na samela kati. OK. Eza pe na église te na kendaka. Yango moni na ye pa na bino. Na loba ma benyo so na selaki bo bo bondela pona ngai pona bima na bale wana. OK, c'est bon. Non ça na makamu mingi vraiment te oyé bisayo mais na ngina ebiso kaka moi quelque lema oyo olandanga vraiment na boke binyo so. Oyé bi bi bezo loba. Marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Au moment où moto ya tambolaka na molimo mosantu na kati na ye. C'est-à-dire moto o ya za na molimo na nzambe za moto o ayambi Yesu lokola mokondi pe mobiki sina ye. Parce que alobi na kokende mena kutika bino pambate, je vous enverrai des consolateurs qui est le Saint-Esprit. Oya kozala kati na biso pona ko orienter ko lakisa biso nzela o tokoki ko tambola. Et j'ai vite compris olobi oyeba nzambete. Lokolo yeba ki nzambete yango moni etinda ki na ba pratique nan pando za daki gardien. Et ça na ba tumusu pe omona ke a obeta bale mais asimbi na ekisite. A obeta bale mais moli mon nzambe ka de mutezo guideye. Lokola molimo molimo na nzamba zalaki na kati na yote pour que alakisa yo nzela malamu yango moni okendaki na ba pratique okoma même komela mai ya bibembe yango ose zoloba mokanda ya ose lobi mon peuple périt par faute de connaissance ba tebele bazo kufa po bazangi boyebi comment est-ce que mayo basokoli bibembe yo mutu normal ozo yango mela omona ke ozaki déjà envoûté. Bazaki déjà ko travailler na conscience na yo. Nyonso o bazaki koloba na yo ozaki obligé ya ko sala. Melama ya bibembe omeli na 0 heure to ke na cimetière okeyi. Nyonso wana pona ko gagner succès po ba mona yo ke équipe na bino eza ko avancer, équipe na mbo makaka babi, ba tumsu ba polo rabino de bo ganyaka. Tala. Nyonso o na mokultozo mona oyo. Li tombe zate. Bible lobi a quoi bon de gagner ce monde et de perdre ton âme. À quoi bon yako gagner pour ba mon un grand gardien yone penza o longo la kaba binyoso. Mais so ki Jésus-Christ ayé papa. Oyebi place nous ala wapi. Oyebi li fele ala ra. Oyebi angwa. Place na yo e ko sala directement na enfer. Bible le dit racheter le temps car les jours sont mauvais. Al omoni ke olongwe na ki gardien kuna non osali makambebele. Bible lobi ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Ekoyi ko melama ya bibembe te. Ekoyi ko kokota na ba cimetière te. Osuki wana te tango longo moni ke souffrance ye olobi tena ke non ko luka na luka mbongo na ndenge ya mabe ba influencer o ke kokota na nganga alors nganga na pesho condition ke yaka na soso. Lisa tomba ye na baye na soso. Babi ke babo ma soso a mobile. Moutou aza na bo yebi a ko comprendre directement keza sacrifice. Me loko la deja bo yebi na yon si ba teka yango kala. Po nanin. Ba pratiko bande ko sa nan tango zaki gardien. Ba soso a mae bi bebe ba on melisa yo. Ba keno na ba cimetière. Ma yele na yon si ba teka ki yango. O zaki ko tambo na bo yebi ya bo nyama. Ya moutou lisu te. Yango moni ke balobi zwa soso ya kanango yo po ye nango pesi. Ozongo kuti papa kufi me elo bele lo kote paske ozaki chuna ma ye la bo moto te. Yami balo zwa soso a mwasi. Atanga so baby singa na okima na okomprendre. Me yo mwa yo komprendre nango ezaki te po nanin. Bo ye bina yo ezaki chuna kat na yo te. Paske espri ya molili esi evanda ki nan zoto na yo depuis ozalaki jouwe. Est-ce que zo komprendre? Yo komprendre maman. Yango moni obande ko aide bango na facilité déjà ba prince na yo zaki déjà lié na monde des esprits depuis longtemps
yango ba jouer na conscience na yo yaka na soso oyenango yaka na soso mwasi oyenango o sacrifier ba bot na yo na ignorance sans le savoir parce que bonzambe ezala ki na kati na yote non nga to tanga passage oyo mokanda ya Matthieu chapitre 4 Matthieu chapitre 4 le verset 16 à 17 Yoka, Bible lobi na Matthieu chapitre 4, le verset 16 à 17. Ce peuple assis dans les ténèbres a vu une grande lumière, et sur ceux qui étaient assis dans la région de l'ombre de la mort, la lumière s'est élevée. Dès ce moment, Jésus commença à prêcher et à dire : Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Amen. Amen. Bible lobi nina. Libota oye vanda ki na kati ya molili. Libota oye vandi sama ki na kati ya tenebre. Emoni une grande lumière. C'est-à-dire, vina yo mobimba e vandi sama ki na kati ya makambo mabe. Vina yo e vandi sama ki na bonganga. Na komela mai ya batu bakufa ya koke na ba cimetière. O sana ki liye na molili. Alors, ce qui zambé na lo lande andimike, même na nzela ya bana wana oya ko zwa conscience, et ça parce que nzamba lingi o mingi. On n'a ko sacrifié na bana na nasuka ba zina yo po koufi. Ta Bible lobi, car le salaire du péché, c'est la mort. On n'a ki po koufa, nere ba mot no ba koufa, parce que balobalem batamoki balobaka, moutoua bomi na mbele o koufa ka na mbele. Yo lo kolo sacrifié ya ki, et ko manatape ba osengo sacrifice, yo mokonde o mileki. Mais tellement que Bolingwanzambe, Bible le dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a envoyé son Fils unique, afin quiconque puisse croire en lui ne périsse point, mais qu'il y ait de la vie éternelle. Le Kolanzambe, on a dit que Koukou fait la Batamasumu, a se plané dans le Batamasumu. Il y a des gens qui se repentir, à bongo la motema, à dimela ye loko la kolo mokondi, pe mo bikis na ye. C'est à ce moment que moutona a kobi manamo lili pour que aya ko intégré na lumière. Est-ce que vous comprenez? Amen. Zamba moni mo lili o oume nango tango moulayi. Zamba tali lo lenge na yote, mais a simi motema na yo. Alobi yaka o confessé. Parce que Zamba n'ga kango la yo, obi mana ténèbre. Pe abakisi, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Bon, konza di kole komi pembeni. Zamba na posa o se repentir. Il y a une différence entre la confession et la repentance. Confession, regoyano o tubeli, o lobi soto yo kiyo. Mais aujourd'hui, on a une décision à quoi abandonner ma camoufle pour salater. Mais quand tu fais la repentance, et ça le fait à Kolobake, n'a confessé et n'a eu une décision à causer la yango li sous souté. Ozo comprendre. Donc, n'engoye à wa koya pour la confession, mais il y a qu'à pour la repentance sincère. Ozo anzambe, o pesa ye place, à côté na vie na yo, Satan a pesa ka na gauche, na droite à bombi. Alors, quand ça a été sacrifié, tu n'es jamais à l'ingara sacrifice, ma case. Ou bien, ténèbres, et y a importance à sacrifice. Ou bien, tu es chrétien, tu es négligeable. Bien, tu es chrétien, tu es sacrifice, tu es pèse au fingi. Mais, il y a importance à sacrifice. Jamais, diable, tu es chrétien, tu sans pour autant que sacrifié. Jamais. Alors, tu es la qui sur gloire. Mais, dans cette gloire, on a bombé le sacrifice, on a bombé le sacrifice, on a bombé le Bible lobi, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Et là, nous sommes à chagrin mon côté. Mais il y a diable qui a chagrin. Où il y a un soit péché aux yeux de Bela au Vandi. Papa, malembe, nan zambe, zamba au péché ya malam. Amen. Et ça, l'importance mon côté, ya pour où elle est là. Et ça, l'importance, c'est, bah, erronion, so, oh, bisou, d'obé, t'as, bah, histoire, na, bah, on a Bible, bah, l'état, toujours, n'état pas souffrance. Moutouto, l'obé, qui n'a bon gamme, bah, la moko. Même, bah, tout, au monde, l'obé, milliardaire, bah, banda, qui n'a faible commencement. Malembe, malembe, au mata. Qui, c'est l'importance, c'est, au monde, n'yon, so, oh, diable, pesaka. Et ça, quand, li, pamboli, na yo, destin, na yo, promesse, na yo, on, zamba, tchakati, na yo, ne, diable, a poussé, l'oka, li, bosso. Mais, tant, on pousse, li, bosso, a, zo, frappé. Aho boto la koto. Azo zwana am na yo. Diable ape sa ramoutou mbongo te. Ape sa ramoutou richesse te. Ezaka on zamba tchakat na yo. Soki nzamba tchaka ngon rozongo na 2028. Ya pushi na 2024 avec condition.
au baby si pe vina yo. Mais loko non senga yo, réponds-toi. Il y a vraiment la moté mano mobima on dit ma Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Est-ce que on dit mi ko yamba ye loko la kolo mo kondi pe mobi kisna yo? On dit mi ko yamba ye. On dit ma kota vraiment na vina yo avanda. On dit mi. Alors si vous confessez dans vos bouches qu'il est ressuscité d'entre les morts, tu seras sauvé. Nani yondo confesser na munoko na yo. Loko lobi on dit mela kayi ete obane pe ko sambela te. Donc osala ki un paier tout fait. Tu ko na dingi ko on dit maye a joa place a kota. Et ko sala fête munene na lola. On dit mi ko yamba ye loko la mokondi pe mobikis na yo. Nji mama nji mi ko yamba ye a joa place pa na maye. Et loko osala o ke ko za njungu wana. Ozin djungu wana ko yana ngo. O luka pe petite sœur nayo hein luka petite sœur nayo petite sœur nayo ti a djoku fe la bana et a déjà opé sa sacrifice ou sacrifiaye ako balate o sa elo ti a koba déjà moi si nayo ako va na li balate il faut luka ye ye pe za makam photo so la naye mais na sepeli parce que olobi ke on di mi kotika on di mi ke o koma une nouvelle créature. Alors na sima ya rebia ya koyambisa o Yesu na koyebisa yo okoma une nouvelle créature makamno sakala osanini obwaka na mai ko tala le susu le makabo o elekate metala o ya malamu o zaba réservé lo jo lo boko tchala motema nayo simba kala motema ozo répéter malobo na sima nangai lo bakolo Yesu koles nayo ki mongongo nayo nayo ki mongongo nayo nakangi motema te na kangi motema te na ebiki na sala ki mabebele na ebiki na sala ki mabebele o esepeli siote o esepeli siote yambanga lokola mwana oyo yambanga lokola mwana o yabunga kinzela o yabunga kinzela kasi mokolo moko kasi mokolo moko andimaki kozonge pa ya papa na ye andimaki kozonge pa papa ngape na bunga kinda kwa papa na nga ngape na bunga kinda me lelo na ndimi kozonge la yo lelo na ndimi kozonge yambanga na motema na yo yambanga na motema na pesi yo place na pesi yo place kota vanda kota vanda joie sika joie sika na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia amen amen alors na simaria kuyambisa o Yesu na opesa o ba directif et puis il faut jape baptême ozala baptiser na mai pe ozala baptiser na esprit sa pour que molimo na nzambe abana siko ko kamba yo OK amen voilà na sima awa to kuta la libanda to sura na yo na peso ba directif na ni to sala po na njungu wana pe po na petite sœur na yo voilà voilà bande ko balandi to komi na suka émission na biso en tout cas bien aimé to profiter na matea o to profiter na ngene de konabi so alobi so ki yo po se retrouver na makambo alobi o sala yango to zo beta sete luka be église za pembe de kendo tubela so ko monique o kokate ba numéro za affiché benga to orienter yo alors nangi kana ebisa mutu moko to racheter ton mikolo ko miko pusana diable azo multiplier ba stratégie de fur à mesure diable azo la laté mais yo zo la meilleure la rapongité alors to telema to lamuka pour que to bimisa misala mabe ya diable mama to zela ta ya nzambe ta ya nzambe zela ka favorable papa zela ta ya nzambe kokota logité ko simba kisité batela bon nzambe na yo akwa bo ko bebisa bomo na yo orate royaume des cieux alors liloba onde ko na biso ye nango lelo edifier mutu moko ete ya mutu moko zamba ko zanga te ko pambola biso voilà merci beaucoup na confiance obopesa na Chebiso TV na émission ya derrière le masque zamba lola apambola bino merci beaucoup à maman Deborah na zoko ba toujours na musala o la kisanga voilà merci à papa Léon merci à papa Trésor Salai merci à Denis Monsolo merci à Cordon Eli merci beaucoup à président Chic Moukad et maman Lidi. Que Dieu vous bénisse abondamment. On se retrouve à la prochaine occasion. Bye. Ngai komo na ngai papa Franco na bumeli na maladie ya miso miso kufaki ngai panda 8 ans na tamboni ba l'hôpital ya ndenge na ndenge na capitale Kisasa oyo biso nyesto yebi hôpital minene solution moko ezo makite bakumbi ngai voir même te na ba église ya ndenge na ndenge solution ezate kobi mananga libanda il faut ba kumbangai donc ko sam moto asimbangai moyen na bouger ezate boyi pasi ya miso.
Nayango, de Konanga Zarana Hollande, Yende Mutu Akinda Gingai, Naklinika Misunga, Ekokomanakat Naklinika Misunga, Lokola, Azoki Misunga na Sango, Kekuna Nzambe Azako Monisama, Loboko Nzambe Zakuna, Dena Yaki, Okomana Misunga, Bangomo Kope Bakolo Misunga, Babonde la Ganzambe Makas, Lisusu Pena Baminga Nanyoso Bazali Katina Sikaoi, Nde Bayeko Simanga na Operation, Nde Joye Eko Kota Katina Ngai. Parce que naiko mona lumière bi menga bino mo yebi 8 ans c'est beaucoup na moto o mona gaté oyeko joali susu misu ya sika kati na l'hôpital na clinique ya misunga prima yango na za ko remercier le bon dieu zambe o ya sala kati na biso banzo nde pona nga moni sa mikati nga bandeko na tondi e boton pe na za ko kumisa pe ko remercier ye papa kanga na nyoko makine maladi o babengi AVC na kweye ki makasi ni maladi wana Nazali kumiye bate, kusala banka mnyo sutu isika na vandi. Bame minga ti l'hôpital ya Misunga. Na hôpital wana isika ngayi na kiyo kutuwa libiki. Na karte, bame nye kingayi koka, kena kutambu ya sutute. Babeki, bapesa kingayi na chiko kubwaka yango. Velo na chiko kutambu na ngote, babeki siku na buwaka. Na kumu kutambu na mdoto mkasi, mnyo sutu maramu. Grasi na hôpital ya Misunga, na batu ya Misunga. Antuka batu wana basambe la kaya solo. Hôpital Misunga est un hôpital Moko, là-bas dans les Zambes. Le papa Kanga est un Misunga. Il y a des témoignages. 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 Il y a des Santé na yo d'abord. Bande konanga ya diaspora. Bana na ensemble nyonso partout na monde sika bozali. Rock City yango yo awa toza déjà na kata Rock City, la cité des chrétiens. Mabele ya bana na nzambe. Rock City, la cité des chrétiens. Oye pesami pona yo, ponanga pe pona biso banso. Bande konanga ya diaspora bola muka promotion ya mabele na biso ekosila kalate kima mbango sika ozali yaka kosomba mabele na yo na prix promotionnel na $1,300 ya pamba okomi mokolo lopango neti ba G na $1,300 ya pamba olongwe na vie ya kilocateur na $1,300 ya pamba olongwe ko defa bandaku ya batu qui mambango parce que temps est en moukier moment ya promotion batia kango mingité batia kango ka mouke on a ba o bazana chance nde ba kozwa opportunité wana